Mbasu aye kose retrouve na mbasu na makolo. Mbasu oyo mosali na Nzambe oyo awutaki na Hollande ase retrouve na yango na makolo. Bandeko balandi ya 3w point masolo ya sika, vraiment mosali na Nzambe oyo awutaki na, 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 na Hollande akamwe. Oyo likambo nini? Ngako nauti koya kaka sikoyo, naza na likambo na mutu te. Boni boni maladi oyo oya kozwa bato mabala? Libala, pasteur akomi kotekela bato mabala na ndenge nini wana? Ngai exemple, nazali mwana ya mobali, ou bien yo ozali mwana ya mobali, oza na posa ya mwasi, oyoki posa ya mwasi, obala, okutana mosali na Nzambe. Mosali na Nzambe apesi yo, asengi yo mbongo, yo opesi ye mbongo. E yo okopesa ye mbongo, ngai misala mpe maloba na ye emonanaka. Ntango biso, ntango babotaka biso, tobotamaka deja na bawende die na biso, tobotamaka deja na, eh, na, na, na don wana, na mafuta wana, c'est-à-dire topakola, to, bapakolaka biso deja mafuta banda balibumu ya mama na biso. Alors mutu oyo azali kokola, nayebaka yo banda libumu ya mama na yo. Tozwaka yango na mokili te, ezali belese ntango tobotamaka, tokotaka na mabumu ya mama na biso, yango wana nde bapakolaka biso mafuta. Ndeko na ngai, balandi ya www.masoloyasika.com, Masolo ya Sika oyo ezali site na ngai mpe ezali ya bino nyonso baye bomesana kolanda Masolo ya Sika bisika oyo nyonso bozwami. Lelo nayela lisolo nini? Nayela lisolo oyo etali basali na Nzambe. Ezali masolo misato nazali kobeta moko na lelo oyo etali basali na Nzambe, kasi nakobanda na moko oyo mosali na Nzambe na kati na Angola abwakeli moninga na ye mosali na Nzambe oyo awutaki na kati na Hollande, abwakeli ye mbasu. Esukaki ndenge nini? Mosali na Nzambe oyo babwakeli mbasu azalaki awa na kati na Hollande. Azalaka awa, afungola eglise na ye na nord ya Hollande, na mboka oyo babengi Groningen. Awa na kati na Hollande, mosali na Nzambe ayambaka, ayambaka bato ndenge kaka ezala kofungoli eglise na yo, bato bakomi koya kosambela. Mosali na Nzambe awutaka Angola mpo aya awa na kati na Hollande. Avant aya na kati na Hollande, awutaki Angola. Eloko nini eleki? Mosali na Nzambe nayebaki ye kala na kati na Groningen, kasi lelo na ye susu kokutana na ye, kokutana, nakutani na ye na kamwe, ye pa kamwe: "Ah, leki na nga, mikolo ebele!" Nga mpe nabi: "Ah, papa na nga, mikolo ebele ye, ndenge nini lingomba?" Abi o asambelaka lisusu te. Mosali na Nzambe alobi asambelaka lisusu te. Nga natuni, nabi: "Papa, mpo na nini?" Ye abi: "Ah, makambo namoni vraiment, yango nalapa ete nakosambela lisusu te." Ngai natuni: "Papa, makambo nini oyo omoni?" Abandi kobetela ngai masolo oyo ye amoni. Ndenge ezalaka kaka, olingi kokita na Angola ube olingi kokita na Congo, il faut obongisa biloko ndenge ya kokitela. Kasi mosali na Nzambe azalaki na direction na ye, ezalaki na Angola, akita na Angola, akende kosala bacope na ye. Azalaki na ndeko na ye mosusu na kati na Angola, oyo mpe mosali na Nzambe mosusu na kati na Angola kuna. Mosali na Nzambe oyo aza na kati na Angola ayebisi mosali na Nzambe oyo azali awa ete soki osombi biloko, par exemple bavoiture, otindi awa ube awa, oya oye na yango, okoteka yango le prix moko ya kitoko. Biso nyonso toyebi ndenge Angola ezalaka. Mosali na Nzambe mpe aprépare awa na kati na Hollande, aprépare bavoiture mibale, aprépare na biloko na ye ya biloko neti bilamba, biloko mike mike oyo ezaki soki ake na Angola, ateki yango, vraiment ekozala très bien. Soko abi asala commerce. Ekomaki mokolo akita, mosali na Nzambe akitaka te, akiti na kati na Angola. Bato oyo bakoyamba ye ezali obese bato basali na Nzambe oyo bavandaka na kati na Angola. Akomi kuna, bayambi ye mpe malamu ndenge kaka ezalaka. Ah, basepeli wana. Mosali na Nzambe oyo Angola asepeli. Mosali na Nzambe ya Hollande akomi kobetela mosali na Nzambe ya Angola masolo: "Ah, na ye na bavoiture mibale na ye na biloko boye." Mosali na Nzambe oyo Angola alobi: "Vraiment, mon frère, awa biloko wana ekotema, ekotekama kitoko na prix ya malamu, vraiment okosepela." Mosali na Nzambe oyo awutaki na Hollande vraiment asepelaki na masolo wana, ndenge na ndenge mosali na Nzambe ya Angola ayambaki ye. Ekomaki sikoyo okenda babimisa biloko wana oyo mosali na Nzambe awutaki na Hollande na mai. Mosali na Nzambe, ntongo moko kaka boye, oyo awutaki na Hollande amona kaka boye bu likolo epasuki, mbasu. Aye kose retrouve na mbasu na makolo. Mbasu oyo mosali na Nzambe oyo awutaki na Hollande ase retrouve nango na makolo. Bandeko balandi ya 3w point masolo ya sika, vraiment mosali na Nzambe oyo awutaki na Hollande akamwe. Oyo likambo nini? Ngako nauti koya kaka sikoyo, naza na likambo na mutu te. Boni boni maladi oyo oya kozwa ngai na ntango oyo? Mosali na Nzambe oyo ya Angola place ye akomelaki alobi mon frère kobanga te tokosambela mpo na yo. Mosali na Nzambe oyo ya Angola abandi kosambela, asambeleli mosali na Nzambe ya Hollande, bakomi kosambela, bakomi kosambela. Après temps moko boye basali na Nzambe oyo ya Angola bayebisi mosali na Nzambe ya oyo awutaki na Hollande, babi ete Nzambe azali koloba ete Nzambe azali kolakisa ye ete maladi na yo oyo tokolongola yango na minute moke mon frère, soki a condition biloko oyo ye nango tokabola yango na katikati. Mosali na Nzambe bisika avandaki alobi boye na kosala boni ngai ko nalingi nazonga ndenge azalaki wana, azalaki na posa kaka ke non maladi wana elongwa ye azonga na ye na Hollande place azalaki su na posa te ya kovanda na kati na Angola. Andimi makambo wana nyonso tu, na nsima maladi esili ye, bazwi biloko oyo abimisaki na mai, bakaboli, apesi basali na Nzambe ya Angola ndambu, ye mpe atikali na ndambu, azwi ntango ya koteka yango mbangu mbangu mpo azonga na kati na Hollande. Vraiment lisolo nakutani nango mikolo oyo ezali yango wana. Mosali na Nzambe r azongaki awa, yango azwaki décision ete nakosala lisusu église te mpo makambo namoni epai ya bandeko na ngai basali na Nzambe vraiment ezali likambo moko oyo ya pasi mpe ya mawa oyo tozali koloba. Vraiment bandeko, ezali lisolo ya pasi mpe ya mawa oyo tozali komona epai ya basali ya Nzambe na biso. Toye na lisolo mosusu ya mibale oyo susu tokutani nango, kasi o biso masolo ya sika tobetaka masolo pambapamba te. Masolo oyo biso tobetaka ezali masolo oyo vraiment tomoni na miso ou bien mokolo masolo abeteli biso. Kasi oyo nazali ya kobeta ya mibale, namoni mokolo lisolo te, kasi babeteli nga bese kobetela yango. Nazali mwana prudence ya moke mpo nabeta lisolo oyo vraiment na 100%. Elekaki ndenge nini? Ezali na mama moko akendaka église awa na Den Haag. Kokende mama wana akendaka na église awa na Den Haag, azali na pasteur na ye oyo ateyaka bango. Den Haag babengi La Haye na français, oyo ezali awa na Hollande Den Haag, kasi na français babengi yango La Haye. Mosali na mama wana asambela na église wana. Ekomaki na mokolo mosusu, pasteur wana oyo église yango akangi mwana ya mama wana ya mosali ya mama oyo ayaka kosambela, ya mondimi na ye toloba, akangi ye ndoki. Mwana yango azalaki mwana ya 24 ans, bakangi ye ndoki. Tala kaka biso bakongoli so bakangi mwana no ndoki, eloko nini ekoya? Okobanga. Mondimi andimi ete apesa mwana na ye epai ya pasteur, pasteur asambelela ye, alongolela ye kindoki. Pasteur epe alobi nakozwa mwana oyo, tokosala bamwa mpo tobondela mpo tobimisa ye milimo mabe oyo ye azali na yango. Na nsima mama wana azwi mwana, atiki epa mosali na Nzambe. Mosali na Nzambe bakóma kosambela butu moi, kobengana milimo mabe. Bazobengana na lolenge nini? Bazobeta mwana wana bafimbu, jeune fille bazobeta ye bafimbu, bazosala eloko nyonso balingi. Toyebi te soki baviolaki ye wana, toyebi te. Bazobeta ye ndenge balingi, mwana avimbi, avimbi, avimbi. Mokolo mosusu baparent baya kaka boye, ndenge bango batikaki na espoir ke non, mwana alongwa milimo mabe. Bazonga boye na ntango bapesaki bango, baya kotala boye, mais mwana akomi pembeni ya liwa. Bandeko balandi ya 3W.masolo ya sika, ezali likambo ya kokamwa. Mwana akomi pembeni ya liwa. Eloko nini eye? Bafamille bazwi mwana na bango na hôpital, bake lisusu na police, baporte plainte. Makambo eza sikoyo na kati na police, toyebi te soki ndenge nini kosuka. Mwana ye mpe azali lisusu na hôpital, balobi akovanda kuna na kati na hôpital 3 mois na kati na coma. Mwana ya mwasi ya 24 ans avandi kuna na kati na hôpital, balobi akovanda 3 mois. Nga nayebisi motu ayebisi nga lisolo oyo, nalobi: "Ah papa, lisolo oyebisi ngai, bango moko bakoki koya te bakoloba yango na bilili?" Balobi non, bazali kobanga bapasteur, bazali kobanga basali na Nzambe mpo basambelaka kuna. Balobi mwana mpe mwaye aloba ezali te mpo mwana yango azali na kati ya hôpital. Mais mokolo akobima, soki Nzambe akolinga, soki mpe bango moko bakolo makambo bakolinga, vraiment tokoya na bilili, tokosolola likambo oyo ndenge nini elekanaki, mpo ngai nakoki kobeta yango te lokola nazalaki ou bien lokola kolo nango abeteli nga. Mais ngai nazwi kaka epai ya mutu yango, nazali kobeta lisolo oyo. Bandeko balandi, vraiment likambo ya pasteur bazali kosala, toyebi te soki ekomi nini, toyebi te soki toloba nini. Lisolo mosusu susu ezali awa na kati na Hollande, bapasteur bakomi kotekela bato mabala, libala. Pasteur akomi kotekela bato mabala na ndenge nini wana? Ngai exemple nazali mwana ya mobali, ou bien yo ozali mwana ya mobali, oza na posa ya mwasi. Oyoki mposa ya mwasi obala, okutani na mosali na Nzambe, mosali na Nzambe apesi yo, asengi yo mbongo, yo opesi ye mbongo, e yo okopesa ye mbongo ake na eglise. Tala na eglise ya bapasteur na biso mingi eza na basi kaka oyo bapanza panza mabala kozi toyebi te bacaractère ya mabe, makambo nyonso oyo basi oyo ya poto surtout bacaractère ya mabe bakenda kovanda na kati na mangomba na bana misato minei. Pasteur akoya akoponela yo kaka mwasi wana oyo apanza libala oyo kutu kozi toyebi te, mobali pa kufa te, me mobali aza na ye ube mibali baza na bango, me apanza panza panza mabala. Soki opesi pasteur mbongo ale aye aponeli yo mwasi wana na bana misato minei, ayo mpe kozwa mwasi yango boye na ndako emo eza mingi, bokoma koswana, boyokanaka lisusu te. Libala mosali na Nzambe apesaka bino ezali vraiment likambo oyo tozali kobelela butu moi epa basali na biso ya Nzambe oyo batali makambo na biso ya Congo. Vraiment ezali mpasi mingi, ezali souci mpe tolobi ete toya tobetela yango se te, c'est-à-dire makambo oyo fo tobetelaka yango se te, mpo ezali likambo moko tobengi yango spirituel, eza likambo ya kosakana te. Ekomi na kosakama boye ekobungisa biso nyonso nzela ezali malamu te. Tolobela nanu bapasteur nanu. Pasteur azali nani? Pasteur azali mutu lokola yo, azali mutu lokola nga. Mingi surtout awa na poto misala eza te, meme na Kinshasa misala eza te. Okomona mwana moko ya moke alamuki kaka lelo na ntongo akomi pasteur. Non, pasteur avant okoma pasteur il faut otanga kelasi, otanga théologie oyo babengi yango étude ya bibilia, il faut otanga yango. Me biso ekomaka kolamuki na ntongo, mwana moke azali koteya, atalimake atali a na ndako eloko akolia eza te, lobi akomi pasteur. Botiki ye mpe bolobi ete mwana moke aza capable ya koteya. Non, Yesu azalaka mwana moke, bandeko, ateyaka te. Yesu amekaka mbala ya liboso soki na age nini, na age ya 12 ans, mais après wana akendaka wapi? Aye kobimela bato na age ya 30 ans, ateyaka te. Boyebi te soki akendaka classe, boyebi te soki akota, akendaka kotanga, asalaka nini mpo ya kobima malamu na 30 ans. Mais biso omona mwana moke tellement ke pasi eleki, akomi kotanga bibilia, nsima mikolo akomi mpe koteya. Akoteya nini? Yango tozali komona ete mingi bazali kokota na baekobo, mingi bazali kokota na baescroquerie, mingi bazali koyiba, mingi bazali kosala mabe ya ebele mpo ete bazalaki préparé te mpo baya epai na Nzambe. Bapasteur mosusu surtout awa na mboka ya poto bazangi misala, bazangi meme mikanda. Alors avandi na centre d'asile, na centre d'asile place ye avandi esengi ete mwa pasi eleki trop, eloko ya kosala eza te. Na centre d'asile 3 mois, 4 mois, ye wana atangi bibilia na ye, na nsima abimi, afungoli mwa église na ye, afungoli mwa place ya kosambela kaka na chambre na ye. Na nsima bino mpe bato mosusu bozanga mikanda bokomi koya kosambela wana, akomi mpe kotia bino maboko. Vraiment ezali mpasi mpe mawa mingi na biso bacongolais. Babengi bango baoints de Dieu, balobi ete totouche na baoints de Dieu te. Oint de Dieu azali nani? Mutu oyo azali oint de Dieu, bandeko na ngai, misala mpe maloba na ye emonanaka. Ntango biso, ntango babotaka biso, tobotamaka deja na baoints de Dieu na biso, tobotamaka deja na don wana, na mafuta wana, c'est-à-dire topakola, bapakolaka biso deja mafuta banda balibumu ya mama na biso. Alors mutu oyo azali kokola na mabe azali oint de Dieu te. Oint de Dieu ezali mutu oyo abandi, bokomona caractère ya mwana banda bomwana na ye ti ntango akoli, azali kobimisa biloko oyo bolingo oyo Nzambe atindi, oyo Nzambe apesa ye banda libumu ya mama na ye. Tobosana te, Biblia elobi na biso ete nayebaka yo banda libumu ya mama na yo. Tozwaka yango na mokili te, ezali belese ntango tobotamaka, tokotaka na mabumu ya mama na biso, yango wana nde bapakolaka biso mafuta. Ndeko na ngai, kobanga mosali na Nzambe te, mpo mingi na bango bazwi yango kaka boye. Pasi eleki, misala eza te, mikanda eza te. Ntango wana bapesi ye ya libre, atangi na ye bibilia, na nsima amibengami oint de Dieu. Botouche ye te, me botuna bango basi na bango ya ndako, est ce que bamonaka bango ba oint de Dieu? Bana na bango na ndako bamonaka bango ba oint de Dieu? Bafamille na bango? Bamonaka bango bawene die non, kaka bino bato ya libanda moto bozali kobanga ye, me na kati ya libota na ye moto moko abangaka ye aza te, mpo bayebi ye ndenge azali. Vraiment tobungisami mpo na kozanga koyeba. Tozonga na nzela. Pasteur azali yo moto lokola yo, azali moto lokola ngai. Ngai ndenge naza boye, soki naza na ngai moto ya mabe te, ntongo midi pokwa nalukaka na ngai mabe te. Ndeko na ngai, mwana na ngai akoki kozala maladi, natie mosapi, natie liboko, nasambeli mpo na mwana na ngai, mwana na ngai abikisami. Ekozala kaka te mosali na Nzambe. Ntango ozali kotia elike epa mosali na Nzambe, yango ozali kobungisa mafuta na yo oyo Nzambe apakola yo, ezali kobunga, mpe suka na yango okoma bowumbu ya mutu. Yango vraiment masolo nazalaki nango na mokolo na lelo mpo na koyebisa bino. Ezali masolo oyo ya pasteur oyo babwakeli mbasu na kati na Angola, nazwi yango epai ye moko mosali na Nzambe. Oyo ya mibale babeteli nga kobetela, oyo ya misato mpe babeteli nga kobetela, tellement que masolo ya sika ezali site moko ya verite, site moko oyo ezali site moko ya pamba pamba te. Ezali site moko oyo elobaka verite, eyaka na makambo te sans preuve. Tomemaka ba preuve na biso, soki ezali te tokobeta masolo ya mutu te, soki preuve ezali tokobeta yango mpo vraiment ebima lisolo ya solo ya lokuta te. Yango wana masolo oyo nayaki nango na mokolo na lelo, yango wana mpo na bino balandi ya www.masoloyasika.com. Nakobwaka mabanga na ngai, nakobeta, nakopesa bambote epai ya bato oyo vraiment balingaka Pati la Belle, bato oyo balingaka masolo ya sika. Nakopesa bino nyonso bambote bisika bozali. Bobosana te, masolo ya sika ebwakaka n'importe qui te. Masolo ya sika soki ebwaki yo, veut dire que ozali mutu ya bosembo, mutu ya verite. Nakobanda na Black Mombele Goliath, bambote na yo yango wana. Croco Aluozi Anderson, bambote na yo. Lolo Ndibu, yo mpe lisusu bambote na yo bisika ozali. Papi Chaka, le combattant de l'ombre, bambote na yo. Esprit supérieur Visha Ozil, bambote na yo yango wana. Sylvestre Okou de Poissy, bambote na yo yango wana. Ministre le gouverneur de Rabat, Jus d'Orange, bambote na yo yango wana. Nakobosana te mama na ngai ya koyalu bakembisa, babizu ebele yango wana. Mpe Sœur Coco Madera oyo azali mosali na Nzambe, moyembi na Nzambe, bambote na bino yango wana bisika nyonso oyo bozwami. Vraiment merci, merci na ndenge bosili kolanda. Mpe nazali koloba ete botikala toujours branché na kati na www.masoloyasika.com, yango bisika nasuki. Vraiment botikala malamu, au revoir.